Na bolingo na yo obali ngolu. Plein na biso ya makambo tozali koloba na mpokwa lelo, yo moto na programme na contrôle. Tozo koloba ya Ruth lelo oyo, ndenge kaka nazokutaki koloba wana. Ruth sikoyo, Naomi bokilo na ye aperdre mobali na ye akufi, bana ye ya mibali bakufi. Bon, ayebisi Ruth ke lokola mobali na yo azalaki mwana nga akufi na ye, aza na ye lisusu, ezonga epa na yo. Ye aboyaki, ainsistaki, alobi: "Ngai nakozala kaka pembeni na yo, tolia te, nakozala kaka pembeni na yo." Nde bavandaki elongo. Donc bolingo elekaki ye mingi, mama boboto, donc somo yango alobaki akozalaka pembeni na bokilo na ye. Bavandi kaka wana, donc bazongeli mboka na bango, oyo esika mboka na bango na Beteleheme wana esika bawutaka. Ntango bakomi kuna, babiens nyonso bazalaki na yango batekateka, bilanga na bango oyo batekateka, baaffaires batekateka. Donc sikoyo jour moko bavandi, donc bakomaki na vie moko ya pasi, donc place ya kobouger ezalaki susu te. Sikoyo Ruth ayebisi, asengi permission epa bokilo na ye Naomi ke permettre ngai mpo nakende na bilanga mpona kokende kolokota baloso, mamadesu, babiloko ya mike mike kaka. Bilanga oyo ezaki bango moto batekaka na bato mosusu. Donc bato yango bazalaka basemeki, donc ndeko mobali na ye, donc semeki ya ye Naomi. Nde Rutu aye kopermettre ye ke ok, okoki na kokende. Ake ye Rutu mpe azwi nzela, akei, abandi kolokota baloso, bamadesu, bambrun, soki bagrains nyonso kaka wana. Donc ntango akomi kuna, akuti baservantes nyonso wana bazotravailler, babandi kaka kosala, mpe bayambi ye mpe na esengo, na kimia nyonso, ke ye mpe azokolokotaka na ye. Donc balokoti. Sikoyo nkolo ya bilanga wana, nkombo na ye ezalaki Boaz. Boz, ya Boz, eh? Nkombo na ezalaki Boz. Sikoyo ntango amoni Ruth na mosika wana, atuni baservantes na ye ke: "Ah, fille wana namoni kuna azali awuti wapi?" Ti baservantes na ye bayebisi ye ke: "Ah, eza fille oyo ya sika awuti koya, azali bokilo ya Naomi, bawuti koya." Donc bawuti koya sika, mais en tout cas azotravailler bien, tobandaki na ye depuis ntongo, ye wana azokocontinuer kaka kosala. En tout cas azali mama moko malamu. Ye alobi: "Ah, en tout cas aza bien." Ti ye moko Boz yango ake koyebisa, ayebisi Ruth ke: "Nzambe apambola yo, osala na yo malamu, donc sala na yo awa, donc continue kolokota biloko na yo kolia, kokende susu na bisika mosusu te, continue ya kaka kolokotela awa esika baservantes na nga baza kosalela." Donc ye mpe Ruth alobi: "Ah, merci mingi, na sepeli." Alokota, alokoti na soir. Ntango esili wana, azongi epai na ye na epai ya avant azonga kuta, apesi na mwa babiloko, biloko ebele ebele susu amema. Donc ye Boz asepelaki mpena na Ruth. Ye Ruth, sikoyo Ruth ntango azongi mpa bokilo na ye, ayebisi ke: "Ah, en tout cas bayembi nga très très bien mpenza, même Boz kutu asepeli mpena, azalaki bien, apesi nga ta biloko ebele ebele apesi nga." Donc elingi koloba Boz wana atiaki miso. Bon, mama Ani, nayebi nanga te soki ozongisi nga antenne mpo ngai nameka mpe kokɔta na bamakambo na bino te ya bamama, mais nameka quand même mpe koposer kaka baquestions, parce que nayebisaki bino ndenge bobengaki émission eke eza ya bino bamama. Problème eza te, ngai naza na problème na bamama te. Bamama boyela biso mpe mwa modèle oyo ezali ke tokoki komona ngo mpe ya bandakisa ya malamu, mpo mpe ndenge bato balobaka ete kobokola village, bokola d'abord mama, soit mama azali village. Nayebi nanga te, eza na Bible te, mais wana baadage ya bakoko, mais tokoki mpe konégliger yango te. Question ezali awa, ye mama Naomi kaka, ngai naza na mama Naomi, bino bamama, ye ko moto atekaki bilanga oyo, sikoyo atindi lisusu bokilo na akende kolokotaka na bilanga wana lisusu te. Bansenga nyonso wana etikalaka wana, eza neti kaka otutaki fufu na oyunguli, oyunguli ebongo sikoyo ole fufu et puis bapoussière etikali wana, soit bandeke bakoki koya kolokota na bango. Yango wana babengaka koglaner. Yeah, eza bien ke kokende koyiba bongo mabengi asalaki. Okoki mpe kokangama na na moyibi. Moto Basengaki permission. Ah, c'est ça le problème, ke kokende koyiba olobi. Yeah, ke Mais awa koyiba. Soki otali bien, bilanga oyo ezalaki d'abord ya bango banani? Ya Naomi. Yeah. Mais batekaka yango. Ah, atekaka yango kie po nanga naza kotenter kosupporter balaka laka laka ya bino mama, koforcer mobali teka kaka, teka kaka ndako oyo, tokosomba ndako mosusu. Yo nano omona teke na quartier, na village avec bokolo. Mwasi aforce mobali, toteka lupango mpo tosomba mosusu. Yeah, Ça va, ça va. Boteki lupango wana, bokela lupango mosusu. Lupango mosusu wana, soit mafia eleki wana, la transaction ya monétaire, ou même ke boteki yango très bien, mais mama na bana oye lisusu: nga mbongo na ngai apesanga, tokabola katikati ndako na ngai, na maintenir, nasomba liputa na ngai. Et puis ntango bakopesa yo, oke kosala commerce, commerce yango mpe okei nango, ekokweya. Et puis bien après, ndako ekomi, bokomi kolouer lisusu, bozangi lupango. Biloko nde yango toza komona. Naomi mpe lisusu koforcer bana toteka mabele. Sikoyo le même bilanga atekaki, lelo ye aza suko otindaka siko Ruth akende suko lokota kuna. Ake wana papo abuka bilanga oyo eza ke ya bafruit to bagraine to baloso oyo ezali ke ya bango, eza normal. Non, eza po akende kolokota bansoni wana etikalaka, et puis ya pupula, abana kolokota mwa bagraine wana. Ce n'est pas que na Ruth akendaki kolokota bagraine comme te, non. Akendaki fo azela bato oyo balokoti bilanga na bango, basilisi ye na mabele, biloko etikali mike mike na mabele. C'est ce qui fait que toute la journée ser na oyi kozala mpe sakomi mobima mpo okokisa yango na mpasi. Bien ke koyiba, namoni mabe bango basali. Bien ke koyiba, mekeba bakoyi mpe okanga moyibi yango oza komona. Asengaki permission. Asengaki permission. Bapermetaki bango. Mais sikoyo, mama, likambo ezali awa: mpo na nini bino basi bointroduire erreur dès le départ, Naomi? Erreur nini? Nga azomona erreur. Erreur ezali awa te. Naomi aforsaki mobali ne bateka bilanga wana. Aforsaki na ndenge na ntango nzala ekotaki na ndako na Nzala nde yango wana. Siko bino basi bozalaka nango kolata eza kaka mwa moke mini. Mama, nazotongisa lupango, malamu kuta oteka babriques nyonso na mponga, nasomba bilamba to mpo tolia bien. Mais eloko ozobosana ke mosusu ko nzala ex bango toyei na nzala. Okotonga ndako yango, lobi lobi okotika nango famille na siko nga na supporter. Makambo oyo eza te ya famille. Makambo ezali awa ko peno ke mwasi na mobali baza bien organisé, baza mpe na bana bango, héritage ezali awa. Bon, siko awa oza komona te ete ngai eloko naza kolinga bino bamama, bokontinue histoire nde boza koloba, mais bokontinue mpe kosouligner baerreur na bino. Place ezali ya kotekisaka bango lupango ya bato likolo ya nzala, likolo ya kolata na bino. Siko ntango bakendaki na mboka mpaya wana, soki esimbaka nde bozoblâmer ye. Soki esimbaka, plus baza mpe na mabele na bango ya kala. Yango wana buzoba eza koleka awa. Biso batata toza kokosamaka na bino basi ya koyelaka bino bapobe, koyelaka biso bapome na bino ya Adam na Eve, kokosa biso makambo ya miso ya moto emonaka na mokuse. C'est ça le problème. Naza tante koyesa bandeko na mibale ete tokeba, attention na basine esika bamama Naomi oyo kimpaka ya buzoba. Nde yango mpe eza koleka na vie na biso. Moindre nzala, mobali, mwasi akoyaka boye: papa, ngai namoni machine afufana, toteka yango kaka, eza nango mpe kopesa biso production te. Et puis ntango bokoteka yango, lobi lobi ebobosaniki eza kopesa ne fût-ce que 100 francs, 100 francs par jour ekokaki mpona bana bazwa ata kokala boya mai bamela. Combien de mibali bateki baactivité na mike mike? Combien de mibali bateki me basalon na bango likolo ya bino basi ya nzala ya un jour, une semaine kaka? Toteka eloko na biso, toteka lopango na biso, tobima na ville oyo, tokende na Chikapa, tokende awa, tokende boye na boye. Problème ezali awa yango kaka. Mama nini azolanda bino basi? Ruth yeyo batindi ye akende kolokota na bilanga oyo ezalaka ya bango na kala. Point wana kaka nalingi toyokana bien. Est ce que boza kocontinuer kosupporter ete badécision ya Naomi eza badécision malamu? Yes. Tocontinuer, tokoyeba bino place nini bokomela ndobo wana. Makambo oza kosalaka bapiège ya buzoba kie, yango ezolekaka na village na kibokolo. Bino basi koforcer mibali badécision mikuse mikuse. Mais naza na bino bayele na poko lelo, continue. Toyoki awa ake kosala kiboyi kuna te. Te, asalaki boyi te. Ake kolokota pendant akoye kolia direct bambuma, mais azokende kolokota oyo bato batiki. Toke. Tozokende, tozocontinuer koloba, tozocontinuer koloba. Toza na bino. Yo ndenge oza boye, soki olonga na mboka mpaya, okei mbala moko, okomi, ozongi na mboka na yo le même jour ozongi, donc oza déjà na bilanga kuna. Soki nake na mboka bapaya. Soki olonga, prenons ozova na Egypte, mboka mpaya. Mboka na bopaya. Olonga na Egypte, olobi tika nazonga nanga na mboka nanga na Ghana. Donc le même jour okiti na aéroport, mbala moko ozwi mpe bilanga yango le même jour. Kese ezali ntango nazalaki na Egypte, nayeba eteke na Ghana, mboka motolo na ngai, ke fona bwakaka eloko malembe malembe. Nde likambo nango te koloba kala mingi te avant tozwa repos na biso te. Bato mingi bakomi badiaspora, avandaka na France, kukomela na ekufa kumputu na kufa kumputu wana, osi otinda ata velo na mboka na yo. Nde bato oza komona ete ntango koyoka ete na France mpe kuna vie eza su kosimba te, na Amérique vie eza su kotourner te, bayebisi ye bien ke zonga ata na mboka na yo oyo place bakundela motolo na yo. Oboma na yo mutu te. Oboma na mutu te, mais likolo ya po aza kozongisa ata poussière ya pamba te, ata velo otia te, ata kikuku ya pamba ya ndako otonga te, okomi koyoka soni mpo ozonga na mboka na yo. Nde place oyo, mama Ani, bino banisi basi bozolinga bosala bocouvrir mpe émission oyo ya Ruth mpo bokota mpe na makambo ya kitoko ya mama. Mais tika nayebisa bino te, eloko moko mpe olingi osote wana mpo bocouvrir. Batrick na batactique bino basi bosalaka mpo bokosa biso, me lelo bokoka biso te. Nga mpe na batrick yango nazomona yango te. Ezoya ngai nazalaka Nazomona clair. yango te. Biso oyo Nazomona yango te. Ruth balobela ye na Bible, mutu nyonso alobela ye na Naomi. Mutu nyonso alobela ye bino Ah. bamama précisement. Ah, Mais lelo alobela ye. Mais lelo tokotala soki Ruth na Naomi eza modèle ya biso, tokende Eza kolandaka kitoko. babasi oyo to mpe toyebisa bafille na biso balanda bamodèle ya baRuth na baNaomi. Mais tala, na yebiso likambo mosusu obosani to obosani te, otrike yango mpo oleka na de passage. Naomi na ntango azongi na.